Shalom, shalom, bana nzambe, partout bokutami, bambote na biso vraiment. Eza bongo wabino la reine Nzinga. Bon, la reine Nzinga vraiment aye na lisolo moko, lisolo o la reine Nzinga aye libino. Eza vraiment lisolo ya pasi. Eza lisolo ya pasi, na bandi bino so boyebi ba video o vraiment ezo circuler na ba réseaux sociaux. Donc, epesi vraiment passe na selon surtout biso ba para vraiment boye donc touché à mitema na biso vraiment komona mwana ya moke boye asila kaka kokufa après liwa na ye toyebi te soki liwa ngo eza marque ni donc ezo etiki bato na kese donc mutu nyonso atikali na kese tozoyeba nini tokoki koloba te me nzambe ye moko ayebi nini oyo elekeli pa ya mwana oya moke mwana oyo bozomona aza mwana classe mwana bato atangaka na ye akenda ba classe na ye ndenge kaka ezalaka. Bon, eza asalaki video moko na kotiela bino pe kala mingi te bazali na collègue na ye ya classe so collègue na ye abandaki kofilme ye azolobaki soki nakufi video na nga oyo botia yango na ebembe na nga soki nakufi botia video oyo do likambo vraiment comme tel esali biso pasi makasi pe esilisi biso mayele tomoni su eloko tokoki koloba te na nzela na liwa ya mwana mwasi oyo mpo maloba na ye moko alobaki ntango mpe akomi na ndako abandaki koyoka nzoto bien te azoyoka nzoto bien te ti apekaki Kristo ayaki kokufa mwana oyo bozomona maloba na ye moko esalami soko toyebi te soki ayebaki liwa na ye to ayebaki liwa na ye te yango na bafidele ya la reine Nzinga tolanda nano video oyo nazotiela bino nsima na kozonga lisusu na conseil. Video na pasala kufi kwa chambwe. Kuna na wabio kaswaliwa. Oh là là. Passe mingi vraiment. Na bandi bino mo bouti kolanda vraiment video. Boyoki ndenge mwana mwasi ndenge mwana biso ndenge mwana bandaki koloba. Abandaki koloba kaka donc ye selo ye nayebi te soki azalaki na likanisi nini toyebi te soki abandaki kosentir deja liwa yango na misu toyebi te bon likambo ka nde nasilaki koloba moto akoki koyeba yango kaka ezali papa nzambe ye tatia biso na mokili mpe na bato oyo baza na misu mine bango nde bato bayebi likambo oyo ekwei wana mpo na biso boye eza mwa pasi etiki biso kaka na kese tozomituna kaka nini eleki wana yango na bandeko na nga vraiment conseil oyo nga nakoki kopesa vraiment tozala mayele ezala bana ezala biso ba mikolo tozala vraiment mayele po mokili nde tozomona yango mokili esalama na liloba ava kobimisa liloba na koloba likambo ava kobimisa likambo na monoko na yo faut tozalaka na frein il faut toraisonnaka nanu ata bambala ebele eloko nini nalingi naloba na misu ya bato eloko nini nalingi naloba po maloba na biso tolobaka yango esalamaka po mokili esalama na liloba oyo kaka tolobaka yango esalamaka yango na profite pe kopesa mwa conseil moke nakopesa so mwa conseil moke concernant namonaka bato mosusu bazalaka omona aza na miso ya bato akomi komiloba vi na ye akomi komiloba ye moko azomiloka nde toloba ye moko akomi komiloka okoyoka ye kaka nga nde nazali awa vi na ngai etambola su bien te nga nde bozomona nga boye ngai boye siko ozoyeba te maloba oyo ozobimisa ozoyeba te mutu nini oyo aza pembeni na yo yango mona bamisusu bavi na bango ebeba eza teke bandoki eza bandoki te biso moko bato tozobebisa bavi na biso mpona bamaloba na biso tokebaka ava kobimisa liloba na miso ya bato tala mwana oyo maloba bandaki kobimisa wana ye abimisi ndeka liloba wana ki azoyoka solo aliwa me bano bazalaki pembeni na ye toyebi mpe mitema na bango te boyoka kaka bakamarade ne bagangi kaka bagangi bango mpe bazwaki yango kaka bongo toyebi te po motema motu ayebi yango kaka ezali bongo nzambe motema ya motu yo okoki kobota mwana oboti mwana me oyebi motema na ye te oza na bandeko oyebi mitema na bango te oza na papa mama oyebi motema na bango te yango nde tozala bwe bandeko na nga tozala mayele ava kobimisa liloba na minoko na biso toyebaka eloko nini tokobimisa
et puis si vraiment pas si vraiment komona moi si vraiment mwana nano aza nano moke aza na futur ebele kati na ye komona pe ke bapara bazotangisa pema mwana bango malamu mwana afala koma na suka lobi bapara pe basepela bamona ke mwana bango likambo bandaki kosala pe nzela bandaki kolanda baklasse na ye efuti ye elingi ozala malamu mingi bayokaki mwana akufi avant esalaka vraiment pasi après liwa yango pene ya ndenge nini liwa yango ye moko alobaki yango déjà avant donc eza pasi bandeko na ngai eza vraiment pasi makasi donc eza pasi donc sikoyo tozomona selo tokoki koloba te biso bato toleka liboso na bino biso bapanzi sango tozomona selo vraiment toloba te concernant liwa oyo yango na biso kaka toyekaka awa mpona baconseil nde kasi nasili kopesa bino conseil tobombaka maloba na biso yo mama oza na bana na yo na ndako mosala na yo kaka kogangelaka bana mosala na yo kaka so oza na likambo na bana na yo fo bimisa yango libanda yo ozobimisa libanda ozobaki oyo aza ndeko na nga eske oyebi motema na ye mama yo moko bomba bana na yo moko mto bimisa ye bango obomba ye bango 9 mwana libumu na yo moko pe mto kobomba bana na yo eza teke so omoni mwana soki ndenge nini banoki loba non balukaka conseil to omoni ke ozokoka mwana yo te luki mutu moko malamu apesili yo mwana conseil ta mosusu ye azoyoka yo te mais akoyokela mutu mosusu ya libanda eza na bana mosusu bayokelaka bata libanda mais bata libanda ngo pe banani avant kobimisa bosoto ya mwana ye bango nani yango oyo kosoa na ye mpona apesa mwana yo conseil après mwana soko olembi déjà côté ba conseil ezaka déjà mabe po yo para yo mto boti mwana koma okelemba mwana na yo koma mwana yoka yo te bana esenga bayoka biso eza il faut te bayoka kaka biso mais esenga bayoka biso na maloba nini na eloko nini po biso bapara jamais tokoki kolingela bana na biso mabe yo soki para komo lingela déjà mwana yo mabe bana yo mabe seki oza papa mabe oza mama mabe boza bapara mabe mutu nyonso abotaka bana mpona bazala malamu na mokili oyo nde tolobaki biso tobotaka bana biso tobotaka bango mpona bango bakunda biso tobotaka bango teke po biso tokunda nde bango non tobotaka bango fo donc bakola lobi bakomi mpe lokola biso baboti donc yango esengo ezalaka pa na biso bapara ke lobi biso tokomi na biso mibange bana biso bakundi biso esengo nde ezalaka mingi yango wana mais komona mwana moke boye vraiment akende kaka kokufa avant âge donc epesi vraiment epesi pasi mpena na ntango oyo mama ya mwana pa yazali aza ndenge nini na ntango mama ya mwana pa yazali aza ndenge nini mama ya bato komona pena mwana ya mokebu aza lisusu te mwana pe apusani déjà azotanga pe tuka bana otanga soki 6e boy donc epesi vraiment pasi na mama lisolo meme ngamo molie vencedor nazomona ndenge vraiment nakoki kobeta lisolo oyo te nazomituna nini oyo eleki esika wana tanto pe bakamarade ne bayebi likambo toyebi te po eza na bato mosusu pe ozomona mwana moke moninga na bango alobi kaka likambo bino bozon ye azwi kaka video pe apartage ketala maloba alobaki me kati na ye pe toyebi te yo ozotambola kaka na moto oyebi motu wana te ozobimisa maloba mabe na monoko me maloba na mpa koprofite nango ti nakangi moninga na ye ndoki te nakangi eloko te me nazopesa kaka conseil tokeba eza te kozo oza na moninga no pembeni obimisa maloba wana loyenge wana ke ngai boye non eza malamu te soki osanti ke ozoyoka sola liwa sola na motu be paster be mama na yo soye na ye boluki basali na nzambe be bino bobondeli mpena bobimisimi baesprit de mort oyo ozosanti mpe ekolongwa na ndenge ya malamu nzambe aza nzambe soko oluki mpo nzambe balukaka ye luka nzambe ebondela nzambe makambo oyo nyonso ekosila elingai nango kosila soko oyokaka mbala moko bimisika nazoyoka sola liwa bongo soki moninga nazalaki na pembeni nazalaki ndoki mpe alukaka yo vraimen na mwinda me aprofite yo vraimen oyeba teke maloba na biso moka yango mpe ebomaka biso maloba na biso ka yango ebomaka biso po eza na bato mosusu ntango azovivre azolobaki ngai naza na ntina te na mokili oyo ngai boye ngai naza mabe ngai naza boye moto mabe na mokili aza te yo ntango ozomimona deyaki oza ntina te na mokili oza mpe ntina te yo ozomimona oza na mabe na mokili oza mpe kitoko tozalaka mabe wana po yo moko ozomimona mabe mutu na mutu fo milingaka to milingaka
ngaso na bimisi lobo pona yoka fimo mazo epsanga ki azo loba nanga la reine nga pena zana esenga mokili o tetelaka basalanga kitoko te basalanga mabe basalanga boye basalanga boye napesa ye conseil nga bana mokili muta mabe aza te na mokili o mutu nyonso aza kitoko yo ozomonaki yo nde oza mokie bongo eza bato mosusu baleki yo na mokie yo ozomonaki yo nde oza monene naza ntina te bato mosusu baleki yo na monene yo ozomona ngai boye donc naza na baproblème ebele esilaka te na vie mais soki oyoki baproblème ya bato mosusu yo mo mpo omona mpenaki yanga vima oyo nazalaka nango eza nango moke yango wana tokangama kaka na nzambe soki ozosentir malamu te luka nzambe soki ozosentir vraiment bien te luka nzambe nzambe balukaka ye bana biso botika kopesa biso pasi boye botika kokende avant botika kokende avant botika ke biso esika biso tokundaka bino nde bokundaka biso mpo biso tobotaka bino mpona bozala malamu bozala lokola biso bokola lokola biso bosimba nzete bosimba bakoko mais eza teke bino nde bokufaka avant biso esalaka bino malamu te yango na bana na biso bosungaka biso vraiment ntango oza na likambo na yo ezotungisa yo soloa na mama na yo soloa na papa na yo soloa na bapara na yo soki mpo oza na papa te mama aza te motu te luka motu moko malamu soloa na ye lakisa ye likambo na yo moto malamu akosunga yo vraiment mpe akotia na mabondeli akomema bata basala nzambe oyo ya malamu babondela balongola esprit de mort oyo nini ezotungisa yo mais ntango ovandi kaka na likambo nao na motema ntango ovandi nango omoi teke yango ezomema mpe bato na liwa yango wana bandeko nanga mpona koloba ekosenga lisusu ke mwana bakamarade na ye wana bakamarade na ye ya klase wana bakolege na ye ya klase ekosenga lisusu mpena mpo kosolola na bango malamu make mwana akufi mpe akoya lisusu te esili akufi mpona akei vraimen akozonga lisusu te mais ezosengaka bapara ya mwana mwasi ya mwana oyo basolola na bakolege na ye ya klase batuna ye ntango mosusu abandaki koloba tia maloba ebele toyebi te omoni na maloba na mpe bandaki koloba ekoki mpe kosunga bapara na ye bandaki te kobimisa maloba oyo yango ti suka ekosalama mais oyo kaka boye mbala moko kaka na video obimisi maloba wana donc epesi mpasi mpe toyebi te nini tokoki koloba biso boye tozala su na maloba koloba te bapara mpe paye bazali etiki bango na kese donc epesi mpasi komona vraiment mwana ya age oyo akende kaka boye akata vi na ye na katikati eza vraiment mawa na bani bafidèle la Reine Nzinga TV yango kaka oyo namemelaki bino mpona nyonso ezokwela biso tozwaka mayele mpe toyebaka koteya bana biso moko mpe eteyaka biso tozoteyaka bana te me na biso moko mpe toteyamaka na bani nasukisi boye wana tokutami lisusu na limero mosusu merci bayo. Video da nossa la kufi kwa chama. Kuna wapo na ndio kaswaliwa.